Video Kinshasa. Video Kinshasa. Azalaki motu ya soki bozosala likambo, il faut kopesa ye rapport étape par étape. Papa akufi na kobela, abelaki. D'ailleurs, na parmi maloba na ye ya suka oyo abengelaki nga na ba 18 heures 18 ou 24 minutes wana, ezalaki mpona koyebisa nga que il fallait nasala communiqué moko ya koyebisa bato ke azobela et que mokonzi ya mboka, tata Raïs Kabila Kabange, na premier ministre, chef ya gouvernement, basalaki nyonso oyo bango bakoki kosala mpo bafuta avion médicalisé ezalaki kowuta déjà na Afrique du Sud mpo emema ye na Poto, na Belgique, na hôpital ya Erasme. Ngai na natali nga bimbo na ndimi na appel oyo nazoloba. Il a encore fait allusion à ça. Alobi soki ndenge wana, yo organise kaka baorgane de presse comme ça, bakutana na médecin na ngai, mpo médecin na ngai sikoyo acommuniquer dans les termes médicaux, les termes plus appropriés, maladi nini naza nango na ndenge nazokende mpona basoin. Mais heure nabimi mpona kosala bacourse wana, téléphone esonné dans le vide. Nalobi ndenge nazalaki kokende déjà na nzela hôpital, nga bi tokosolola kaka na monoko. Nakomi na hôpital te, nakuti sango wana ya mawa. Donc mokonzi na nga akufi, azalaki kobela. Video Kinshasa. Video Kinshasa.